Toteka au pire 100 francs yebani awa bato nyonso ka 100 francs balingi na 150 te. Biso tokemba fort. Omona kani na oteka bweme na osufri makasi na okokate donc so na somi mo fuma na so maka bongo foli pele ebima ezobima na ngote na koteka bwe bénéfice ça. Totambutsa biloko ezosimba kati. Bachina ba komoteka pe bilamba, komoteka pe tombola. Donc bénéfice ça te. Biloko emati makasi dollar eza kokita mais biloko yango moko ezomata. Toteka te noteka bien ba chauffeur oyo mona ba nde kutu ba kanga bango mwana osepela o carburant ezaka nango ya komata te mais bango nde balingi omonisa biso passe. Le phare télévision etiki babiro na ye eye epai ya peuple pona koyeba situation sociale lelo biloko ezalaki ndenge nini liboso ekomi ndenge nini population oyo nde bazo vivre réalité et non réalité oyo ba homme politicien baza koloba na ba télévision avec des mensonges na oyo nyonso bango oyo balingi mais biso to ende ko vivre réalité à la source. Nous sommes au grand marché ba ici biso grand marché za la rasouté et comment marché de crise parce que grand marché kangama tisiko construction banana nte pona ete ba mama ba souffrir te na bande ko na biso na ndako ba créer marché de crise yango wana to ye ko solola na bango poto ye ba biloko ko banda na oyo nyonso ba bengi ba épices na biloko ya kolia poisson viande légumes pona ko ye ba situation sociale les andenge nini pe to ko suka kaka wana te to ko kende na o etali transport parce que transporter ça fait partie il y a social il y a peuple congolais car on nous a promis on vous a promis les social équitables les social stables et non les social déséquilibrés. La raison pour laquelle nous sommes venus vivre si réellement ce social est équilibré n'est pas déséquilibré. Yango okobokoyoka de tour à tour ba maman pe ba papa ba commerçant ba vendeur pe ba acheteur ndenge ba ye na kati ya marché bazo vivre en réalité wana eza nini bino moko bolanda bango bon tokozonga sima. Ndunde bungi mikala ndoto baso ba 10 000 mikandile ko ba 100 000 ba 150 000 légumes to ya koteka ekomi cher ba client bazo déclarer ka ndunde komi cher lo ba ko bisa na monde ekomi cher na biloko nyonso ndunda cher pondu cher matembele cher ngai cher bilange kufi tomate biloko nyonso komi ba soso cher Thomson cher moyen saté to vivre ndenge na kati ya Congo. Na Congo awa ezalaka ndunda oke na mbisi cher oke na sauce cher donc bato banda obikela kaka na ndunda pe moyen te donc moyen osala eza te tozotambola koluka msu na journée ozonga maboko pamba banda obima etongo ozwa eloko te donc biloko eza te yango montant biso tosomba cher biso mpe toteka la cher siko bakria bakompone biso te baadéclare o ndeni botya ndunda ke ndeni boye donc biso mpe tosomba cher yango mpe toteka la cher. Mona na société biloko mati donc tokemba tokoka na bana ba charge bana tokofutela so banda ko terminer vala bana tokofutela so donc tokomina suka omona kani na oteka bweme na osufri makasi na okoka te donc so na so mo fuma na so maka bongo foli pele ebima ezobima na ngote na koteka bwe bénéfice ça te sikoyo yo moko papa mkonza mboka bongisele biso ta mboka va bongisele biloko kita pour que ça pe bien to sepela pour que ba passa bwene na osabwe pasi na uto kosoma fuma musika tano ya bona kata bwe na suka mileke zate sufi makasi papa ngitele biso mboka to sufi biso bana yo mbizo na mike siko mbizo ekomi 4000 somona siko ekolo ya mbizo na 20000 francs nani akokoka kosoma so na sombi yango 20000 pona bimisa sikoyo 20000 wana pona sala nini muntu akoka kosomba mbizo wana na 4000 te biloko emati makasi dollar eza kokita mais biloko yango moko ezomata ozobimisa mbongo ebele mais ozomona bénéfice eza te so
tozomona mbongo ezokatana tokende wapi. basoso façon évarie makasi basoso tobandai kosomba yango na prix ya bien tozoteka mpe mwa vente ezalaki malamu depuis kaka ministre économie anosaka ke carton soso kokita $10 place variation ya soso emataki yango wana soso ekomi tokomosomba yango na ndenge akobatama ebandi 20.5 ti lelo tokomi na $28 carton moko ya soso $28 eza deja na valeur ya 56 850 so na bosani te lelo oyo tolandi awa gouvernement na biso basololi na bamindele oyo balobi ke bazolongola TVA pour ke biloko ekita mais sur le terrain TV eza kaka na bafacture tozosomba biloko TV eza kaka eloko moko ekiti eza nango te message na bapesa bango kaka baaplike loi ya mboka na biso surtout mpona bamindele oyo bapaya oyo baotekela biso babiloko oyo baza ata na bobangi ya leta na biso ata moke te leta koloba likambo na ye bango bayebi ke leta na biso azalaka faible akoki koloba lelo alandeli lelo lobi kuna kotika na ye bazosala makambo na ndenge na bango ata lelo leta alobi bakotala vente deke banosaka soso $10 tosombaka soso selon fond na yo me baye kokoma baotekaka totekaka carton moko ti lelo leta mpe aloba lisusu te bazongi biso kotekela biso normal ménagère l'État a appliqué vraiment oyo akotosa ye te arefoule ye so da barefoule 2 sociétés 3 sociétés bao batikali bakobanga bamwake non il y a un changement mais ntango bazoloba kaka suivi eza nango te olobi na télévision olobi na radio mais sur le terrain eloko eza te bakokontinue kaka kosala bamagui oyo bazosala oyo donc mbongo nyonso bafuta na bango na leta barécupéraka yango facile mpo azomatisa biloko moto akotuna ye te omatiseli nini biti na kozi oyo biloko oyo omatisi eza nini mondele azotala kaka soso abando teka soki abomoni basomba yango mingi akati vente 10 minutes 20 minutes après aye azongisi vente emati mais nini oyo ezosala emata moto akotuni aza te mais so leta solosolo azalaki ayebi ke mboka oyo bobangi ezali so nasali aventure bakorefule ngai ou bakokanga ngai akobanga moto akotuni aza te sosala ne azomatisa biloko ye moko na volonté na ye donc taxe nyonso akofuta ya leta na salaire ya batravailleur ne nyonso tu ezonga nango na mitu na biso bapetit commerçant mpo azomatisa biloko ye moko kaka boye kaka ye moko nani akotuna ye nde tokokende bo tokende na suka tozokoka su te tokokoka su te tokomi na fin babiloko ezali babiloko pamba karto kosomba ngo na valeur mosusu ba $15 mais lelo tokosomba ngo na ba $25 $28 babiloko ezali nango bakilo ba 3500 4000 lelo ekomi kilo 8000 babiloko oyo ezali nango bakilo ba 3500 lelo kilo ekomi 8000 donc tokokende na koliana osoyeba te tokokende wapi ministre économie atela sono bamakambo tokokoka te comment se fait na babrasa babiloko tokosomba ngo na prix ya se na brasa tokokosomba biloko ntina brasa mpo tokona na prix ya se na brasa awa eloko baotekela biso $40 mais na brasa baoteka ngo $25 vome na kati ti brasa mai nake na somi biloko na yo teka donc tokokende
oke na suka ministre économie atela biso moto okoka te tozoteka te toteka bien ndeni po biloko eza komata bato baza na lare te baministre économie atalaka makambo faci beton papa tofotaki yo mpona tolia bien social na biso mais tokomi kokende na kokufa tokomokende na kokufa mpo tozolia lisu te na pilipili ya pamba pilipili ekomi 1000 francs pilipili 1000 francs 500 tokosuka wapi wana eloko koloba te ministre économie atalela biso papa mpo boye tokokoka su te tokomi na suka. C'est des journalistes, c'est un monibino en tout cas, biso awa en tout cas, otozo moneleki. Tozaki na bandako, lelo bandako garantie sili. Toto tamsa bilamba otozo bilamba pa batu. Ba pese biso na ba 1000 francs. Toto kata 1500. Mais to tambusa biloko ezo simba kate. Ba china ba komote ka pe bilamba, ba komote ka pe tombola. Donc bénéfice ezate. Na minute otozongi kola na bazandi. Mais na zwa na 1000 francs. Mi bale 1500 na te kata moi 1500. Mais na pour le moment, il y a ata 1000 francs. Ils ont te garanti. Rien. Donc en tout cas, président de la République, to photo pena fati béton. Et là on a zo Singapour parce que ceux qui te zo to éviter économie en mboka na biso ceux qui zo kene na lo lenge nini. Lelo oyo sac à farine ezaki na 60 000. Lelo oyo soko keta la sac à farine et comme na 110 120. Bon, to soko yeko kita la bureau na bidon ya huile na minute eza likolo makasi. To éviter ceux qui zo senga to lesa na biso batu ou bien population ça la ndenge ni to éviter. Et là to zo senga na ba gens ya l'état ba revoir économie de mboka. Po normalement la minute soko ke bisika nyo soko tambola et loko nyo eza likolo. Ceux qui na la kisi bino samoussa à 200 francs. Samoussa 200 francs. Oyo ezalaki na 50 francs congolais. Oui, ezalaki na 50 francs congolais. Lelo oyo koma 200 francs. C'est pleurable. En tout cas, c'est très difficile na mboka Congo. Ba pays mususu soi-disant ceux qui te zolobake non, pays développé, pays riche. À moi, étant qu'intellectuel, parmi les pays les plus pauvres, c'est la RDC. Parce que, na niveau de vivre à côté, et là, quand on lit pas, la valeur, il y a 200 francs. Mais le lot on lit comme la valeur, il y a 500 francs congolais. Est-ce que le gouvernement a zoté la tête, a zoté la tête, la population a vivre le lengekani, la population a vivre. Toujours vivre toujours dans la difficulté. Moyen mutako se retrouver zate la minute ko so mata sac à farine tango mususu salela ngo oteka ngona 200 francs mais OK tango ko sala ba dépense nango nyonso ko se trouver na 25 000 francs soko tali tango kende na bekola fufu kende boyo sala boyo tututu tango mususu otika na 50 francs ya ko bomba te. Ce n'est pas ça. En tout cas le mieux que le gouvernement a revoir l'économie en mboka quelle que soit crise oyo tozana ngo. Mais il faut payer caution à peuple congolais et à la calme. Toteka au pire 100 francs yebani awa batunyo saka 100 francs balingi na 150 te. Biso to kemba fort. To mona passe makasi. To sala batu rebele mbongo muke na maboko. Mai eza biso mai ya biso moko. Na robinet bataka kisi te, bataka pe kisi te, bakomaka direct na pompe ngamba moko bakangi. Après ba ocha cher 1300. Donc to kakulaté. Donc batima direct dans quatre chasser bakangi mais au pire. Partout ba sombe ba machine. Et le côté kaka mai ndé na pompe uti na pompe bakangi esili au pire ka pona chasser kombo ya chasser ndé ya ngwana 1300. Eza le gouvernement basa eloko moko te contrôle ezate. Ba contrôler ata eloko moko te visite ezate. Fallait basala visite. Eloko moko te mutu nyonso akomo fabriquer kaka opi mais bacha cher koleka
o chasse mati pété ka bango mo ba matsa biloko na ndenge na bango. Tracasser l'équipe, embouteillage chez l'équipe. Donc, on va mettre que va policier dans la police, va le moutuka, va remonter, va réserver, va mbongo. Quand on va se dans la 12h, va botter dans la réserve, mbongo, c'est là, on attend un petit 12h, ça va patron, il m'a moi, tu vas expliquer patron. Et là, tout ça, on est là, tout le monde va embouteiller, ça va demi-terrain, tout le monde va transport. En plus, c'est poids lourd, les sous, poids lourd, les bébés. Donc, on a remis ça, biminastique. Soit tiens moutou dans la presse dans tous les moutou, na moto, na moutamakolo, na chauffeur, tout va quand on va aller à moto, tracasser les autres bouma et ça la peut transporter comme à demi-terrain, Il y a un moment où va transporter comme il passe, si tu commences à demi-terrain, pour la tracasser l'équipe. Quand il y a un roulage dans la cangabiso, mais le comment tous les services, va mettre la même bende, va longuer, va aller à la police, commandant la police à louer le camion, après ça va 4 policiers, va aller dans la balabala, va monter là, va réserver un bon. Ba pepe ba obima ba ina baba ba komobota ba réserver un bon. Dans ce domaine là on attend voter le monde na 12 autres ba bo pamba. O expliquer patron té. Donc faut yo moko bunda o bunda o zo sabena mbongo. O bunda no so samora tracasser l'équipe ba bureau de ba l'équipe ba ojana ba l'équipe dans souffrance de souffrance. To uta changu sika. Okoya oteki ozi bénéfice à 8000. 207 2000 francs. Tozoteka koteka malonga te na pokwa kingasa 2500. Baloba so batie soti mouton, makamino so ezala bien. Moto na pokwa 5000 francs. Donc Kongo na biso toyeba te so to ke wapi, so pe to suka. Kolia malonga ezate vie eza pas. Mutalingi muninga na mutu te. Ba chauffeur wa mona ba bonde kutu ba kanga bango. Mwana osepela. O carburant ezaka na ngola ko matate. Ezaka donc na prix moko. Mais bango ne balingi au monde sa biso passe. Pona ni na ba pays musu ba bonga. Biso Kongo tolingi bonga te poani. Pona mutema mabeleki. Moto kutu ko lobate. O uta musika so echang. Tozo beta makolo. Tozo nyoko mana Kongo. Yango soki omoni mutu osaki ndumba koseka ete po toomona te tookewa to tozonga vie eza pasi ndenge omona bango ekokoma na tama boye 2500 baza mabe mokonza mboka atalela mpe ya likambo alandela suivi ndenge makambo esala po transport ekomi pasi outa oteka boye 4000 omata boye esimba te baalokuta bango monde mutu baoposa yango toobonga te ermo na ntongo babula parce que babisi eza ebele baboula na prix mususu so komi 12h 13h 14h bamati bapris parce que wana embouteillage eza na nzela babisi mususu ekenda itermini se komi nao te babandi omati bapris omona ekomi 1500 transport heure moko ekomi 2000 heure moko na ntongo ba 500 3000 même ekomaka nango donc elo epesa biso population mpasi yango wana parce que bazomatisa transport mingi donc vraiment epesa biso mpasi. L'autorité à transport, il faut que toujours souffrir. Il faut que la solution. Solution, on est là qui est un prix fixe, prix normal, ok, et faciliter la population pour le transport. Et on attend que transport, Zano, na terminé 500 francs, et comme 12 heures, comme 1000 francs. Et on 1500, 3000, et on la population passionnée. Le problème est le transport, il pas tracasser les qui tournent en cela. Chauffeur abimisika babipese mutuka babimisi na nzela to boite za l'état ba service mususu za ba service okanga ba transport mais ba ya ka okanga ba transport tango ba okanga transport ba li chauffeur mbongo chauffeur pe oya ba tamina na motema be po ye pas bénéficier tango abimisa transport mutuka carburant ba sombaka carburant zo mata to yebite ba embouteillage na banzela yango nyo sone et ça a transport matin, bureau de service en ndenge bimaka. Attends, on a service mais olingo kangaka chauffeur.
toyebi ke pese ande mutu akanga chauffeur mais ekoma baservice nyonso kokanga bachauffeur chauffeur mpe ntango amona bongo bolie mbongo nyonso aye azongiseli kaka biso bapeuple retour wana 2000 transport 2000 temps abombe pascal akende pascal boaboyake pascal abombe bitabe kuna amatisi lisusu mpo ye mpe abénéficie na ntango mosusu na mbongo oyo aperdaki. Binomoko Boyoki, vous avez suivi religieusement peuple congolais, bas vendeurs, bas acheteurs, bas chauffeurs, bas chailleurs, bas receveurs, même clients au réseau quand on a carte il y a taxibus en commun. Bolandi ndenge ba esibiso situation sociale na plan il y a collier ya bateau, pe na axe il y a transport ndenge situation est difficile. Oyo ezali ma solo teke homme politicien ba yoko bete la biso na plateau ba inventé te pour ba yebisa biso makambo non mais ali biso moko le phare chez vous to ye et pas inabino pour vivre en réalité oyo ezoleka na terrain toko suka lelo toko continuer pe koloba toko silisa te ti peuple à cause de solution oyo aza nango pour ça parce que toza wana pona ko sale labino. Nous restons tous les jours à votre côté, nous demeurons à votre côté. À part les informations, nous restons toujours fidèles pour savoir tout ce qui se passe sur terrain, tout ce qui se passe sur le lieu en République démocratique du Congo à Kinshasa. Merci, on se revoit au prochain numéro.